Sachez que tout refus de communication est une tentative de communication. Tout geste d'indifférence est un appel déguisé. Communication na Lingala, votre premier magazine d'actualité, bascule en 3.0. Étant donné que la tendance actuelle du marketing place l'humain au centre de tout intérêt, tout se fera désormais à votre intérêt. Communication na Lingala, dans sa version 3.0, pour la promotion d'une communication interpersonnelle, intersociétale, interorganisationnelle et internationale. Communication na Lingala, nous vous aidons à familiariser vos produits et services avec vos potentiels consommateurs à travers une communication adaptée. Tout sur l'actualité. Encore et toujours, l'équipe de professionnels pour résoudre vos problèmes de communication. Le magazine vous sera présenté par les lions de la communication en RDC. Bonsoir, Kimia na ba famille pe mabota na bino senel ya mokolole bandi bwa kitoko wapi. Difficulté ya mai pe courant na quartier Sakombi commune ya Kimbanseke préoccupé biso. Tozali na commune ya Kimbanseke précisément na quartier Sakombi, caméra ya CNL ekitaki kuna esika tokendaki kosala constat ndenge nini population evandra kote kuna bavivaka. Kasi pasi na pasi koto yo bokondima te ti lelo bamelaka kaka mai ya source pour régir des eaux foin po na kosukola ifo komata ngomba ti kokoma na mai oyo babengaka chololo. Bongo tangu tokotaki kote courant wana kutu bosana awa bakoni eza na impact ya kosakana te. Hôpital oyo bozali komona hôpital Madaila ezali hôpital ya munene koto yo kasi ba service mususu esalaka lisusu te mpona manque ya électricité. Awa mpona kozwa mai ya malili il faut kaka okende ti na coin oyo bozali komona basango nde batia congélateur moko esalaka na pétrole boza na ide te. Awa tozali na nsuka ya mokili motomoto ko azali kokanisa na biso te mai te soki communauté européenne te mwinda kaka bilako. Toza na nzela te, toza na mai te, toza na kura te. Bana na biso tala ko tozo lamba nango. Bo baza na lemba. Yolo bandali baleki biso na nini papa. Population ya commune ya Kimbanseke précisément na quartier Sakombi basengi na bakonzi ya mboka bakipe pe likamu na bango surtout na badepute ya kote kuna population batuni anini. Bana kiseso bango problème ya mai na kure koma nango ndeko na bango famille mikono so bala la pe bala mukaka nango et puis problème ya béranger zo déranger bango baleli ba continuer ba situation bazali ko vivre kuna. Caméra ya CNL kotaki na commune ya Kinsenso bandeko bokonzima te sérieux problème oyo bazali na yango ya liboso awa na avenue Luvata bandeko bakima po mama na érosion esalama awa pardon eza que population ezuli sous espace ya ko vivre te. Bongo côté ya mai na quartier Manenga bazali na sérieux problème pona kozwa mai il faut kolamuka kaka ba 1h to ba 2h du matin. Côté ya courant de mawaje de lumière na jet de lumière po ba poto ekweya pe ba cabine fonctionnaka lisusu te. Population ya Kisenso basengi na bakonzi balukela bango solution po balembi degré ya souffrance oyo. Bata ya suluka makoto oyo bamabulu kulu lekoche bele fort baya mwa bata mwana butiate po mabulu eleki mutawa bomona libulu boyeba te kuluna azali ubi azate esenga penaza po ata mabulu koto yango wana antaka bosumbuka mwani pe mpona baproblème amai wana boresoudre kote oyo bon bamai ezalaka mpe na badélestage au moins lemso 2 jours 3 jours mai edimi te bon courant mpe kote oyo eza rare ebimaka na jeu de lumière moni edimi moke eye moke ekata nini eyaka ba heure tardif bon namoni mai ezemi ebimaka te. Population ya Kisenso basengi na bakonzi ya mboka balukela bango solution po degré ya souffrance oyo balembi yango boya normal te. Direction générale des impôts DGI azali ko continuer ko sensibiliser population pour na makambo tali impôt. Oyo par malheur on ne le souhaite pas parce que message à civisme fiscal les alliés pour batunyo surtout basala makambo dans les délais que la loi a prévu
Mais oyo par malheur au foutaté avant le 1er août, le service n'a pas appliquer bango majoration sur les montants qu'ils n'ont pas payés. Majoration, vous allez, il y a 50% sur le montant qui devait être payé. Alors, quand on se fout à 100 000, 200 000, 300 000, au lieu de un montant on a un principal qui représentait 40%, donc au bac 50% un montant où ils avaient qui et c'est qui au foot. Donc, il faut juste sur la charge mingi inutile, alors que ce qui message est commis, tu pouvais ne pas subir cette majoration, sur au plus petit avant les 31, au plus tard, je disais, au plus tard les 31 juillet. Donc, toujours, c'est un sens, il y a civisme, il y a un contribuable, il y a Bissot, toujours gérer la DGI, et nous pensons que le comportement de Bango est à la hauteur de toute la campagne de sensibilisation que l'autorité de la DGI, directeur général, le directeur général adjoint, le collègue directeur, les collaborateurs, nous sommes désignés pour faire passer à travers les différentes médias de la place. Air Kasai, avion ya kitoko pour voyager dans des conditions essentielles. Toyebisaki bino Air Kasai, compagnie aérienne number 1 à la République démocratique du Congo, aye ko changer ma solo. Lelo soki olingi o voyager na assurance nyonso na kimia confort et sécurité kokende musika te luka Air Kasai à travers un service moko ya qualité personnalisé adapté na demande ya ba client na ye na disposition na bino. Air Kasai atie avion na ye ya type ATR-72 oyo ezomema bino tina bacoin le plus reculé ya République démocratique du Congo, Kindu, Bukavu, Mbandaka, Gemena, Kananga, Pembujimai. Avec acquisition ya Boeing 737 bokoki kokende Kisangani, Goma, Lubumbashi. Avec Air Kasai boko voyager na confort na ba prix moko hors concurrence. Na Air Kasai, c'est la ponctualité pour avoir horaire échangeaka te. Et surtout na Air Kasai, client à kota kapé adimaka directement na ba bagage na ye oyo ezalaka garder en toute sécurité. Pour la réservation PHR ya babillet pour kende na agence ya limité na 11e rue industrielle na Petit Boulevard bokokuta service mobimba na disposition na bino oyo bakozwa bino en charge kobanda awa tina ba destination na bino en toute sécurité. Pour awa client azo mérité mieux. Chez Air Kasai, les clients est 3 fois roi. Mon côté na terrain. Exeyo! Oui! Na église sec la gloire kuna convention ici bandaki papa mama kene kolukelo mina nzambe oza bénédiction. Et bandaki depuis dimanche le 28 juillet oyo et aussi la dimanche 4 août 2013 oyo awa na centre d'évangélisation charismatique babengi bongo na mukuse sec mama na convention oyo babengi bongo séchant vedi convention charismatique avenue Kapanga numéro 75 commune à Kinshasa adresse ce moko oyo hôte ya convention pasteur Lambert Kabengela abengi Sibino. Alors le col ezalaki mokolo ya liboso il a fallu proposer dans le fondement ya makambo so ezana nuliloba à la place que ekwende osimba mai okende osimba ata mushara ata mafuta nazoboya yango te mais tosima nani liloba kokweya ekoya puisque milulu ezali kati ya kokoba tolobi ete tozongela ya motuya ezande liloba bato nyonso bayaki mesofi yo mais esika na yo ezali nzambe nde apermettre ke olandanga po ete oya apesa yo oya motuya mpona bomoi na yo bobosana teme te retour à l'essentiel ezali teme monene oyo c'est que la gloire ekotombola kobanda le 28 juillet kino le 4 août 2013 oyo kobanda ngonga ya 15h kino na 20h eke yo oui
Convention internationale na communauté pénielle ici et Zobanda Kalamingite, Mokula le 5 août, ti Mokula le 25 et Koinda Mabe. Bana na Nzambe, fini ba complication satanique, église communauté pénielle, ministère de délivrance. Oyo Kambamaka Epa, l'homme de Dieu, le révérend apôtre Walo Mouchenga Malachi, l'homme de prière Sirbo Ezui, Bazali organisé grande convention internationale de délivrance ko banda mokolo ya lundi 5 août, kino mokolo ya dimanche 25 août, chaque jour avant midi, de 8h30 à 13h, et kozala école de délivrance pour la serviteur et la servante de Dieu sur l'impact du ministère d'un serviteur mûr et délivré. Et bongo na après-midi, que banda 15h30 kino 19h, libo Nzambe Mobimba, ba côté ya manatem oyo, la délivrance des cas résistants, ba serviteur de Dieu, ba kouta bipai na bipai, prophète Benjamin ya France, révérend William Kinde ya Italie, pour la République démocratique du Congo, pasteur Florent Moussiteki, prophète Daniel Kawata, révérend Sita Lwemba, payé Moko Haute Convention, le révérend apôtre Walo Mouchenga Malachi, l'homme de prière Turbo Ezui. Ouya au passé na délivrance pour les Kambo et Zateki et fou kama petit ka place parce que Jésus-Christ a le grand vainqueur de Golgotha. Mwana na Nzambe yoka ba oyo bakangama na bakaya stérilité bakangwama deliba ekweya batu ya maboma babika kutu bandoki na banganga bazwa dose ya prière moto na moto. Ekeyo! Libota ya Léon Lukaku Kakesa ezali na mawa ya koyebisa na bandeko pe bayebani liwa ya koko ya bango Kondo Cécile Ndenu Gonu oyo akufaki depuis mokolo ya samedi passé le 27 juillet 2013. Nzoto ya moweye kobima mokolo ya vendredi 2 août 2013 pe ekozala exposé na école Saint-Théophile ya Lemba côté ya école ya bafille pe bakokunda yango mokolo ya samedi 3 août 2013 na cimetière ya Mikonga. Liyebisi oyo epesaki mpona bandeko ya mboka Kialu, groupement Kumbi Mashi, Lunyungu, Nkoo, Kilunda, Bulungu, Kikwit. Pe ezali signé par la famille Léon Lukaku. Na bizu kuna qualité bazali kopesa bino batisi ya kitoko surtout bino ba parents rentrée scolaire yango boso mela bana ba uniforme na le berceau bizu. Fini ba uniforme enzulukaka après 3 mois onyokwama mingi na kopotama ya bougie na uniforme po engala solution yango yo supermarché ya batisi le berceau bizu sambe ya makambo etali vente ya batisi bamemeli bino batisi ya qualité supérieure soki mwana alati yango tango akokende kelasi na nzela mutu nyonso azali kolula ye aki dans ce bel enfant-là si mignon, si gentil, si propre que voilà. Na micro SNL pour l'andatoli ya Papa Mayele. Bonjour, bonsoir, Maman Palais. Ngai Papa Mayele, question réponse. Nasalaka 100% nalataka uniforme à les berceaux. Et bamasa na ngai ya primaire, oyo ya secondaire, si na humanité, oyo tolata uniforme à les berceaux. Soanga bien. Ise pinta na biso ezali. Papa Mayele, Mama Mayele, Bana Mayele. À quelle classe? Pona kozwa batisi oyo ya kitoko en gabardine, popeline pe koto pona ba chemise, les berceaux bizu ezali na commune ya Gombe na avenue du commerce, croisement na avenue du Marais. Ah, les berceaux bizu. Ekeyo! Poto fortin bo melaka yango pona santé kitoko ya nzoto na bino. Etikali aliment nutritif oyo ya bakino en particulier pe ba congolais en général. Botu nanga nini poto fortin
facile à préparer, facile à manger. Bamabota nyonso ba comprendre surtout ya Kinshasa que na tongo esengeli libota bazala nzoto kolongono na koliaga potopoto fortin. Mama lamuki na tongo nzungwa mai etoki ya 100 degré azwi quantité ya fortin oyo alingi libota balie selon nombre na bango. Abalusi ti potopoto fortin etoki na nzungu akitisi soki alingi miliki ya che na sukali ya balusi akaboleli libota. Eza kokipe te de chef ya famille veut dire papa kino bebe ya muke potopoto fortin. En tout cas ezali na belema oyo eza kosunga nzoto ya mutu ezala toujours kolongono. Toloba lisusu nini Kinshasa potopoto fortin soki olie yango journée na yo mobimba okoyoka na yo nzala te. Potopoto fortin woyo wapi ekei po veste na yo ezala propre boye fo ya nango na chimie pressing mpo kuna mosala kitoko wapi. Papa mama ndeko mobali ndeko mwasi inutile osouffrir na kotutaka bilamba na yo manzaka ekufi yo mama manzaka ekatani yo solution ya bilamba na bino ya couleur mpo na enzuruka noki te esi ezwami simi pressing aye mpo na nettoyage ya sec ya bilamba na bino mpe lisusu blanchisserie na yango maseki ezali te simi pressing awa mosala kitoko wapi pote personnel na bango bazali vraiment qualifié. Avenue Mawazo numéro 1 na commune ya Ngalema ozali mobimba musika tiena chauffage tope concession GB na chimie pressing otiki na 8h na 12h récupéré. Quel professionnalisme! Ngai bilamba na nga nyonso kaka na chimie pressing. Okoleka lisusu wapi chimie pressing akangi masolo. Oui, ekeyo. Esengami na moto nyonso oyo abungisaki sec na ye ya couleur noire mokolo ya dimanche ezali na iPad na kati alekela biso na avenue Mongala numéro 124 na commune na Gombe na bureau na biso ya CNL to pe akoki ko contacter biso na numéro oyo 082 56 15 786. Batu mingi bayebaka te importance ya makila na corps humain senel abandi kolakisa bino yango. Po mutu a vivre esengeli koyeba ke makila ezali très important na organisme ya mutu po yango nde efacilitaka fonctionnement ya baorgane nyonso na kati ya nzoto. Kasi diminution ya makila esalemaka na ka ndete ya baforte fièvre, hémorragie, baaccident grave, opération to bamaladi ndenge na ndenge boyoka ndenge docteur a communiqué. Makila eza na motu ya mingi na bomoi na biso bato pamba te eza liquide oyo eza kocontenir nyonso esengeli mpona bomoi na kati ya makila eza na baelema eza na mabiloko ebele oyo eza ya motuya mpona tina organisme ezopermettre mpe d'échange mosusu na kati ya nzoto ezosalema parti ya makila epuis baorgane mosusu kobanda na cerveau na bango ti na nzoto mobimba tout passe par le son donc makila eza via epuis ezonourrir baorgane mosusu te ezopermettre motoka toujours emote na nzoto. Na nsima na yango Dr Benjamin Poi aprofitaki na occasion oyo mpona kointerpele bandeko koyeba kosunga bandeko bazali na problème ya manque ya makila. Kopesa makila ezali kopesa bomoi epesa acte moko oyo eza malamu so azopesa makila azobikisa bomoi bezo eza makasi mboka na biso bandeko ebele bazokufa po makila ekeyo. Tolobaka te différence ya mai na mafuta lelo ya kosamba eza te SNEL parti ozokenda impact ya makasi. Thierry Landou, administrateur directeur chargé à ressources humaines, akitaki na Brazzaville bayambaki avec impact pe idéologie.
impact ya CNL communication na Lingala na Brazzaville emonisamaki na quartier Mpila na nganda Lewis Mangasa epai wapi bayambaki moko ya balio ya communication Thierry Landu, administrateur chargé à ressources humaines oyo akitaki kuna na cadre ya mosala ezalaki esengo mpe ambiance makasi mpona babrazzaville nyonso na bakino bafandaka na ngambu kuna komona mibali oyo bakotisi mpe bachange masolo bamemi communication na niveau très likolo na télévision ya mboka na biso Congo bayambaki bango na esengo yoka ambiance. Papa, ubone no, sati esengo na ngande na bateau no, wewe ana nini? Osomona film iti me fait France anyo. Omo jaga ba make wa teka ba make wana. Tanga mone France anyo ye asenga ke mbongo te, one ekita ba zaka butu. Donc ngape nsona ngali tu ba filmer kaka. Na trop faible na ye. Donc il faut dire que na la ye. Bon esengo ona nango ya omona ba lion parce que lion ba mona ka lion te. Est-ce que yoso kena na nganda omoni ba oteka plein ya lion jamais bateka kango donc biloba loba oba oloba pona ba lion biso na Brazzaville to ala ka voix de ndenge Thierry Landu ayawa na ba 3 millions nango na vie lelo na ko loger hôtel donc lelo na disposition na nga obi na ba même na Brazzaville ba tient comme pasteur John donc son pasteur John na kin ay ba que non va tient comme pasteur John. Bon, sentiment zara ya joie. Omoni CNL inani après musalene salemi même biso moto on dit tomoni ke nzamba zali nzamba sala. Donc on doit croire na nzambe, on doit croire pe na yomoko okene musika. Elo bande ko nyota fraza ba yambi biso epesa tu ati. Dikambo CNL na lobangu ekeneka yakoloba eza lisusu te balio ya communication mosala bazali kosala endimami partout Congo Brazza bandimi CNL ya kosamba eza te lelo communication en avant tout le monde à laquelle elle est olinga te kejo bana malweka bana kimbwala bana pompage bana ya mbudi bongo bana kisasa nyonso tutu kibindako na ke azongi na kibindako imobimba. Le premier jeudi oyo apate ya 14h boye ebele na mbunza mabe espace mbunza mabe na mbudi wana oyo akobinga na mbudi tutu kibinda amemi kisasa na mbudi na espace mbunza mabe likolo oyo tokolongola bana kosala biloko mosala sika esalami zozayala mbetumubletumubletu paster john akozala wana na pointe bana kimbwala bana mbinza bana kitambo bana malweka bozanga te boya omona nga moko paster john tolia peke ekoyita mabe quelque groupe oyo bazali awa na kati ya Kinshasa bakopeta wana ekozala opesi mambo aboyi boya ebele parti ya 14h le premier était jeudi 5000 à part boya ozatolia pete yoki boya na fleuve Congo hôtel mutu wa international ekobeta mafuna ya banani bayuda di Congo. Enfin bon bino ba parents ba responsable ba vacancier na ba vacancière spécial fête des parents fêta première édition jeudi 1er août 2013 bayuda di Congo ya empereur Lelimba Wakuchila miroir de la culture ya République démocratique du Congo babengisi bino na mobange na concert VIP oyo ekobetama na salle prestigieuse ya Fleuve Congo Hotel à partir ya 19h boya kosepela boya kobina na rythme ya bayuda di Congo. Surprise ya tour oyo mangobo pe akozala pona kosekisa bino boya tobina ensemble maman bombela papa liputa pour ata veste okolongola pour mokolo wana tobina ensemble avec le bayuda du Congo de l'empereur Lelimba Wakuchila Père Noël. Ba billet ezali déjà en vente pona catégorie VIP $100 ya pamba pe billet ordinaire ezali na $30 okoki kozwa yango na Fleuve Congo Hotel na ba agence ya DHL pe lisusu na bureau ya CNL na avenue Mongala numéro 124 na commune ya Gombe. Ekeyo
samedi oyo na kermesse bolingo Jibin Pia na papa chéri akosopa bourgeoisie na musique ya kitoko. Kinshasa Congo Brazzaville mwana ya poto ozali na vacances na Kinshasa vacancière finaliste botu na biso nini weekend oyo samedi 3 août 2013 okobina wapi okobina se na kermesse bolingo oyo ezali na kati ya stade de Marty ex-village de francophonie esika wapi papa chéri motopamba binada malomdia miloda Congo leader le plus populaire de toutes nos confondus abengisi bino boya koyamba nelongo na ye dansi ya mikolo yo ebongo chuba omoni basuki ekoyinda mabe na kermesse bolingo samedi 3 août oyo papa chéri alobi yango bozo continue na zuwa mpona nini bozo yokela ye zuwa mpona nini kaka po asimba fungola ambiance ya weekend na Kinshasa. Ah ba chéri to comprendre eyaka likamba zuwa ekeyo oui ba programme ya ba concert ya Jean Goubal Bolanda Jean Goubal Kalala, l'artiste préféré des artistes et du grand public, azali ko continuer pour satisfaire ba amoureux à bonne musique à travers ma différentes productions scéniques. Oyo azali ko livrer longo na groupe na ye. C'est Big SRL va faire du programme na ye boye pour na ba vacances. Chaque jeudi, de 19h à minuit, na piano bar, il y a Extrême ma campagne. Chaque vendredi, de 19h à minuit, na restaurant, il y a Extrême Ville. Chaque samedi, de 19h à minuit, na Mikeno Lodge sur avenue Opala, numéro 84, dans la commune Kataboubou. Boya koyoka musique ya kitoko, musique oyo ebongi dabino. Yaza, l'artiste préféré des artistes et du grand public. Ekeyo! Oui! Mokola lobi jeudi patron ya musique congolaise Koffi Olomide a kozala bongo na njili na planète J ekoyinda mabe. Telema mwana njili kimaseke masina bino nyoso bobongama po lobi eza ya koningana na planète J ya njili na quartier 1 botu na nga nani yeyo Koffi Olomide le grand mopa osongi embeli babetaka likofi te azoya komemela bino la bonne musique po ye amaîtrisa musique ya Congo akoya kobinisa bino na barumba ya tolotolo avec la reine star ici le cœur bakozala na point mpo na bosepela vacancière nyonso bana ya poto partout planète J mokolo azobi na komini ya njili bokosepela na misiki oyo tala Congo etikala kaka na ye dictionnaire ya musique ya Congo patron ya bamusicien ya Congo Koffi Olomide alobi lobi banjilwa bana ya masina bana ya ntango nyonso bokosepela bokobina barumba tina suka bosenga ndenge bolingi kaka na planète J ya njili kase boya kopina bozwa bisengo ya Koffi Olomide ekeyo. Communication du monde a séqué déjà pour la bonne humeur na famille pe na mabota na bino sene lango kitoko wapi. Alors bandeko iloka kamusi ngai tuzuya kaka na vile bwesali scandale. Buyibi mwana mwasi olubaka na telefone abiki na liwa. Juri wana tulamuki na tonga boyi na kati ya ville. Ezelaki na muyibi moko boyi.
mwana moko bazotwala na telefone bandeko na ngai muyibi aya yibi ya chombo sikoyo muyibi azoyiba so bazolanda kanga muyibi bandeko muyibi telema mbango elekaki muyibi azokatisa prince boye atiki telefone na se bandeko na nga jipi moko bandeko oyo wana jipi adiru ezo ya rapide bato bagange telefone bandeko na nga totalaka boye mwana mwasi alobaka na telefone wana bimi senya na bimi mbango kete nabekanaliwa ezalaki scandale bakitoko wapi papa mama bandeko bino nyonso bozalaki ebele ya kolanda senele ya mokwelelo o ngai David Nsala na présentaki mpona bino boya bolingo mpe boya kitoko wapi nga continue koloba kaka papa tala mama yebise mon amour mon cœur boya kitoko wapi c'est une façon mpona biso communication ezala na kati ya mabota nyonso bamama boya kitoko wapi boya sentiment wapi napesi bon anniversaire na de grâce bofosa mwana ya ordinateur ya quartier latena mama Safi Oleko et puis mote dele na salon Miss na immeuble Botour local 29 et pas ya Myriam Bani kuna mosala kitoko wapi senelango elenge yo wapi eke yo